Bonjour peuple congolais partout dans le monde entier. Partagez vidéo massivement. Bonne nouvelle Moussou Outi Kotombe. Bonne nouvelle. Tango ba M23 bakota ki na Uvira. Trump États-Unis ebisi bango ba bima na Uvira immédiatement. Ba beti Trump jeki zengi. États-Unis timbeli bango. Nzoka babandaki ko bima na Uvira bakia komi installer na bangomba ba M23. Ba misu ba M23 na Uvira wana ba changer ba teni ba komi ba civil. Lokola ndenge basalaki na marche, batu ba marchaki na Uvira, ce n'est pas les populations d'Uvira. Et ça ba M23 ba changeaki ba teni ba komi ba civil. Trump a timbeli bango. Siko eza lisusu Uvira te. Et comme sol congolais depuis Uvira, Bukavu na Goma ba pesi bango 24 heures ba libérer sol congolais. Omoni sikoyo. Boy bisaki bitumba o eza ba congolais na ba congolais. Et kuma kindenge nini ba pesi Kagame mitindo abimisa basodane na sol congolais nanga komi lettre oh nzoke zaka subitumba ba congolais te za bitumba ya Rwanda ndebe zo bundisa biso bo comprendre sikoyo tangu ba M23 bakoti na Uvira banani babandaki ko sepela le Banyamulenge oh Banyamulenge ba ibisa biso baza ba congolais to timbeli kop merci bonne nouvelle ba pesi bango 24 heures aux États-Unis d'Amérique. Partagez vidéo massivement.